Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyo so Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupé Kiyama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis la Zana, chaîne de Toko, qui a posé la société qui a été à l'époque, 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 qui a été à l'époque. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss mbote ba papa ba mama ba deko mbote ba rando na ba randolete mbote ba to ba linga ka rando Naba oyo balinga karando te. Mbote ba jeune garçon naba jeune fille. Mbote bana mike naba bébé. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. En tout cas, bato oyo balinga karando naba randonnette, bo sepela Chantal Bola, la reine de rando. Oyo penza aza reine na ndenge ya solo côté rando, azongi Alobaki na biso azongi po na 3 mois. Mais bo sepela, po tang mosozo ekokoma 3 ans. Po nga na zane sengu na ndenge ya kosakana te, ndenge azongi na rando. Bien sûr, auto popula, grâce mbis la sexy motu na nga. Mais, lo kole za rando, nga na lingaka rando, na lingaka toujours po popula, oyo nyonso lingi. Même nga okoko popula, même babotsi na nga okoko popula. Parce que Rando eza eloko yo ngana linga. Chantal Bola, Mama Paradis. Reine de Rando a zongi en forme. Naba misi, nabi loko solo. A bandaki nano, ko sala emisyon na ye. A bandaki nano, ko pupula soki nani. A bandaki nano, ko pesa soki konsey. Me na kati kuna, a krechaki grase mbisi. Alors, grâce mbis na kala, ezala ki soko kretye, abetine mwa kara. Même oyebana, neti zele sino, tango azako kretye, grâce mbis la sexy, grâce mbis azako betane kara. Mais, leloyo, grâce mbisi, yepe o kretye mwokye mbala moko, a tindi bebe Rachel, a filmeye. Babando filmeye, mbala moko a pesaki Chantal Bola. Réponse. Ngabi sika nazalaki kembo na yawo. Pwe loko nazako zela rando. Nazako zela Chantal Bola azong na rando. Nazako mituna me koma babo kilo oyoyo. Bako kota na bi privé ya Chantal Bola ya rando. Ezateke soki mwana na bango babalani toba ki fiançay eloba glorolangi. Na Chantal Bola atike na biso o rando. Yaza reni ya rando. Liboso atika rando. Ebongi babotu la ye titre wana. Po tisi koyo. En tout cas, na monde ya net. Na monde ya rando. Oyo lukuta mabete. Nanu na moni mutu aleki Chantal Bola te nako pupula. Yango wana tangu Chantal Bola. Alobi aza reni ya rando. En tout cas, aza penza reni ya rando. Po a yebi vraiment ko popula. Po tango a popula ka vraiment na ndenge ya som. E puis e simbaka. Awa na mikili, oya landa kiye, e bandaki kozala mami ngeni. Me, mami ngeni, en kou kao yepe. Ami beta en kou kao nelongi. A zaye kokweye. Nyonso wana po na nini, po kaka nalibali, to na mobali. Eske nibali wana, Tango ba linga ki bango, ba yeba ki teke baza, ba rando net na biso. Alors, Chantal Bola adversaire na ye, oyo ba chaki rando gu, e zala ki nani? Anelka Ballon d'Or. Anelka Ballon d'Or, yepe lisusu, kata
na ki fiasa li kolo mobali bo komi nda kumoko yepe alongoli ba pil a tigirano. Avani ne wana. Eske mi bali wana avan bali nga bango ba yeba kite ba za ba randonet na biso oyo ba pesa ka biso gu elengi na net. Yango boni boye bino ba fami ba bokilo. Yango wana gloro langi yepe no. Même à l'école Ifasi, il y a pas ali randonnette. Même à Salaka, émission Ketoko, et Paya, Frank Stemay, bien sûr, la pesa qui est Toliama B. Longo. Mais à za toujours randonnette, à toucher Bino, à lobby qui fiançaille, et za mariage qui, à Choli Bino, bon, au gloro langi, il y a za spécialiste. Ya ba clash te. Azape est spécialiste yakopo abno. Azape non. Azape nza est spécialiste pe yakopo pola. Mais ya ba clash azalakate. Yazali est spécialiste yakopo pola na yakotchola. Oui, yakotchola. Gloro langi a choli bino. Bino nyoso rien bo vandi bongo. Mamingeni a vani nengwa. Anel ka balon d'or avani neman. Blanino sako, yekout, musika, yekout, na evite soga avani linin. E tanke, blanino sako, ye ni koloyo a simba ki rando na nenge ya kito. Josel Mondele, yekoutu, ni koloyo aza toujou na rando. Azo continue toujou na rando. Aza toujou na rando. Donc, Josel Mondele, yekoutu, merci, toujou aza na rando. Mais, misusu wana bozawat. Chantal Bola, merci, félicitations, na nenge ozongi na rando. Gloro langi, nzamba pambola obi siko zali. Oyebi Valeri ya rando. En tout cas, ozali penza mwana. Yenana, mutete la to munga, bo ponaka kakoto zala. Na tous les quatre wana, sangizango. En tout cas, gloro langi, merci. Po e loko lobi e koti anel kabalondo. E koti mamingeni ami beti kune lobi. Me, Chantal Bola, ren ya rando. Po azali vraiment ren. E kota kaike abimisi yango pa bambio na mabele. Grasi mbis, bon, forse kakakuna bako kokaote. Me bon, po le moma bazo koko mwandambo. Me kubangate ye ata ganye yo azali ren ya rando. Grâce mbisi, zala calme. Chantal Bola, même a gagné yo, oye bien oubie, a za ren a rando. Mouto yo, a roboto le titre wana, nanwa monanate. Loba a filora azonga. Loba, grâce temo, a zo a rando o serie. Po grâce temo, a zala kanama loba, lo kola mbeli. A filora, a zala kanama loba, lo kola, ba bal, balisti, soge lo boni. Ma sasu e panzana. Ba wana sokinde ba simbirando, wana tango mususu, ba koki kozwa titre ya Chantal Bola. Me pour le moment, Chantal Bola na rando, atika batu nyoso ba salaka, rando na net, musika. Lokola le gramo pao, atika tous les musiciens ba salaka rando, musika. Yango wana, Chantal Bola, merci. Po yo ozali reni ya nrandu ozongi kozongi. Na bosa ni peke Miriam Tourefel, men bochaka ekate ye pazali randonet mounene. Na Paola Lopez, men Miriam Tourefel azali mwana mwasi oya liboso akena koluka randonet na nakunaye. A beta porte, a beta mutoyo basala kanaye rando. Bien sûr, wane peksami. Wana eza illégal. Mais ye mutaliboso na mondi ya rando a kenda koluka adversaire na porte ya ndaku. Mais a beta ete a sukisa wana, a zonga, nenge tomunaka ba katier tango mosusu abimi na ring, a zwikiti a bambi muninga na ekatier. Yango wana Miriam Tourefel a beta ki illégal a swaki neti a zwikiti po bamba adversaire. Yango wana mutaliboso a koma na ndaku ya muto basala kadi rando a mati pene skalie a matina essentiel pe a beti porte
Ezali Myriam tout le fait. Alors, ba randonnet bazali ebele. Lelo yo reni ya rando. Chantal Bola a oti kozonga. Panangai en tout cas na zane sengo na ba oyo balinga rando. En tout cas, toko sepela pe toko vivre de moso ya kitoko. Ba oyo pe ba linga rando te ba ko tala kaka pe ba ko silika ba ko vivre de moso ya kitoko. Misusu tansye kozala e mati e kiti, misusu e kozala e mati e kangami, misusu e kiti e kangami. Oye ko mata e kangami, en tout cas kende ko muna mungan. Oye ko kita e kangami, kende ko muna mungan. Mais oyo e kozala e mati e kiti, en tout cas sepela ozoka gu ya rando. Chantal Bola, mama paradis, a songele biso na rando. Gloro langi a pesye pesosu, a chargeye, a ningisye mwa sokoma. Gloro langi a lakisyeke. Non, nga nazali Ameriken perdi o Congo. Nazali Gloro langi. O Gloro langi a tchepenza Chantal Bola bi. Mais e lakisyeke a zwe pouvoir. O pouvoir eza toujours na maboko ya Chantal Bola. Bobo sanate a zalaka na entraîneur na ye, a zalaka na coach na ye. Oba bengaka simen ya bakialosi. Bobosa na peke azalaka pesosu na koti mususu na sima. Oyo ayedakaye ezali liboma ya Karin Mokonzi. Donk elingo loba, muto ya komisaka Karin Mokonzi. Komonaye liboma ya Karin Mokonzi. To Esther, to Deborah, bolu wakaba kombe kuzalakuna. Ye azalaka na sima lisusu ya Chantal Bola. Voir même azali proche ya Chantal Bola. Voire même aliaka sani moko na Chantal Bola. Eliko loba li boma ya Karin Mokonzi na Chantal Bola ba liaka, ba sekaka, ba melaka, ba lalaka. Me li boma ya Karin Mokonzi na Karin Mokonzi nanu ba kutanite, ba liaka te, ba melaka pete, kaka makamwelekaka na net. Donc, Chantal Bola a zana ba baz moko ya ko sakanate. Pona kubotu lai titre ya reni ya rando, en tout cas, fo kolia likelele. Na suki sawa, bo tika la malamu. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de Kitoko, qui a posté la chaîne JP Kiyama, et le boss, il y a ni armée en danger. Donc, on va se mettre dans la zone. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss.